Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Eya na butu eya na moi magazine proche Kinois Kin Live ekozala wana seko pona kopesa bino basango ya solo lokote ya lingala basango na mokuse yango yo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo alaki bitumbu na batomboki oyo bapesi pasi na bapandi sango na eleko ya bitumba na est ekolo Congo démocratique ezali na libako ya bokundoli 30e journée mondiale ya liberté de presse wapi alaki pe kokoba na kopesa maboko na bapandi sango ekolo Congo démocratique syncope ECC bazali maboko ya kofungwama pona ko soutenir audit ya fichier électoral pe mitungisi na tina ya kozala ya OIF na audit yango batalisi ete ezali ba question politique oyo esengeli te kokotisa mobulu na etamboli ya processus électoral maloba ya Monseigneur Donatien Chole azali secrétaire pe molobeli ya Senko sima ko contrôler ville Kinshasa école de Afrique be mokili to yaka liboso na bino pona kotalisa maso to kutana kina ngo nyonso la terre moko na moko ayeba boko bya masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama mbote pe matondi ya koyeba ete bozali ebele pona kolanda basango na nzela magazine Kin Live édition de lekofungwama na bilili oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi na kotalisa ete akopesa bitumbu na batomboki oyo bayebi na kopesa pasi na bapandi sango na eleko ya bitumba na est ekolo Congo démocratique ezali na libako ya bokundoli 30e journée mondiale ya liberté de presse pe alaki ete akoyeba na kokoba na kopesa maboko na bapandi sango ya ekolo Congo démocratique. Mokili mobimba ekundoli mokolo ya liberté de la presse le 3 mai oyo na Kinshasa. Mbula matadi na nzela ya ministère ya communication pe média na boyokani na CESAC pe masanga ya bapanzi sango balengeli mululu na Fleuve Congo Hotel na mission ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Mama na likambo eponami ezali bonsomi ya maloba na eleko ya pasi na maimatali bokengi na ekolo Congo démocratique mobeko ya sika bapanzi sango pona dynamique to bokasi ya sika wana ye kozwa maloba na libaku ya 30e mokolo ya bonsomi ya bapanzi sango. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ami pesi longoni ya kolandisama na etamboli ya malamu ya secteur oyo wuta malengelami ya ba états généraux ya communication pe média na janvier 2022 pona ye mobeko oyo etali mapanzi sango eye kochama kunzi na esali ya musala oyo epesi makoki ekokana na elekotozali to nouvelle technologie ya information kolobela ka mama na likambo ya mokolo oyo mokonzi ya mboka atalisi solidarité na ye na bapanzi sango o bazwa makama pe bakokoso ya ndenge na ndenge na eleko oyo ya bitumba na ekolo Congo démocratique wapi alaki ete mabunga nyonso batomboki basali ekotikala bongo te kozanga bitumbu kaka na libako oyo mokonzi ekolo alaki kokoba kopesa maboko na bapanzi sango ekolo Congo démocratique oyo pe abengi ya kozala bakengeli ya yambo ya mosala na bango na kotelemela ba fake news to bansango ya lokuta. Yambo mokonzi ya mboka zwa maloba ministre ya communication pe média Patrick Muyaya pe président ya CESAC Christian Bosembe bapesaki matondi na présence ya mokonzi ya mboka pe babengaki bapanzi sango ya kosala mosala na bango na botosi ya mibeko tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala kaka na mambi matali mokonzi ya mboka pona koyebisa na bino ete facilitateur ya réconciliation tchadien mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki na koyamba na ndako na ye ya mosala opposant tchadien succès Masra wayebi na kotalisa makanisi na ye na mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo. Mambi matali réconciliation kati na bayi pouvoir pe opposition ya mboka Tchad elobamaki na molai na libako ya boyambami ya parti ya opposition ya Tchad le réformateur succès Masra na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Mokonzi ya mboka oyo aponami facilitateur na communauté économique des États de l'Afrique centrale CEAC na mokuse pona kokoso ezali kotungisa Tchad. Sima Liangani opposant tchadien atalisaki ete asololi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi mayematali boyokani kati na batchadien pona bozongi ya démocratie ya solo na suka ya transition na Tchad na mbula matadi oyo eponami na peuple. Akobi ete atalisi na mokonzi ya mboka na kombo ya majorité ya batchadien makanisi oyo ekomema na boyokani to réconciliation nationale ya mboka na ye.
Naboye, ekolo Congo démocratique na nzela mokonzi ya mboka na ye eyo kosunga Tchad etalisi succès Masra. Yambo, Didier Manzenga, ministre congolais ya tourisme, pe motinda miase EAC pour na kokoso ya Tchad, atalisaki ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayami succès Masra kolandisama na etinda na ye ya facilitateur na bozongi ya kimia ya bayi politique ya mboka ya Afrique centrale oyo. Mokonzi ekolo akosolola na biteni nyonso ezala bayi bamonisaki elongi na dialogue national pe bayi bamonisaki elongi te mpona koluka boyokani kati na mboka. Boyeba ete mojalisi ya secrétaire général ya ONU pe mokonzi ya commission ya CEAC bazalaki na liyangani oyo. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli syndicat pe SCC bazali maboko ya kofungwama pona ko soutenir audit ya fichier électoral oyo senye zali kolengela kasi na mabe matali mitungisi ya kozala ya OIF na kati ya audit yango syndicat etalisi ete wana ezali ba question politique pe bango bazali kokoba na kopesa maboko na seni lokola observateur ezali maloba ya Monseigneur Donatien Choleo azali secrétaire pe molobeli ya syndicat. Ce qui nous a amené aujourd'hui à rencontrer le président de la CENI, M. Denis Kadima, c'est le débat qui est en train de naître, un certain narratif qui est en train de naître par rapport à la nécessité de l'audit international, l'audit qui devait être mené par l'OIF, invité d'ailleurs par la CENI, mais on entend depuis un certain temps des réactions comme quoi ce n'est pas bon par rapport à la souveraineté du pays, par rapport à l'intégrité, et surtout que la directrice de l'OIF, c'est une Rwandaise. Alors, il y en a qui vont jusqu'à dire qu'il faut vraiment seulement que ce soit un audit national. Et nous, ça nous préoccupe. D'abord, les arguments sont politiques, ça peut se comprendre politiquement par rapport à la présence de la Rwandaise à la tête de l'OIF. Soit dit en passant que parmi les institutions qui défendent l'intégrité nationale et la souveraineté nationale, il y a la SENCO qui a dénoncé l'attitude de l'indifférence de la communauté internationale par rapport à ce qui se passe au Rwanda. Je vous informe que nous venons d'avoir une mission conjointe avec l'ECC aux États-Unis pour justement sur la situation à l'Est. C'est pour dire que nous tenons à l'intégrité, mais qu'on n'amène pas ça dans les questions techniques comme les questions électorales. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Vice-premier ministre ya intérieur et sécurité école Congo démocratique, maître Peter Kazadi, ayebaki na ko yanga na uta Congo Brazzaville na reine Teke, ngalifuro na tina ya kozongisa boyokani kati na peuple Teke pe ya ka obazali na bopotani na territoire ya Kwamuto pe lisusu ayebaki na koyanga na homologue na ye ya intérieur ya Congo Brazzaville na tina ya kolobela boyokani ya bamapinga ya bikolo o mibale. Pona mandat na moto ya vice primature ya intérieur ya école Congo démocratique, maître Peter Kazadi Kankonde, vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité ya RDC, akatisaki mai ya monene ya Congo to pe fleuve Congo pona Congo Brazzaville, wapi na bokomi na ye na beach ayambamaki na homologue na ye ya intérieur Zéphirin Mbuyu, wapi balobelaki makambo ya ndenge na ndenge etali bokengi na sous-région pe ya boyokani ya bamapinga kati na école Congo démocratique pe République du Congo oyo etambolaka déjà malamu pe sengeli ekemba lisusu. Ezalaki peli bako pour na vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité ya RDC Peter Kazadi kozwa ba information na mozindo ya kobika ya bayi Congo démocratique oyo bakatisa Congo Brazzaville na kokima bopotani kati na bateke pe bayaka na territoire ya Kwamuto kolongwa wana mokambi ya territorial ya RDC maître Peter Kazadi Kankonde akendaki koyangana na reine Teke Ngalifuru na tina ya kolobela lolenge ya kobika ya ba déplacer ya bopotani ya Kwamuto pe kolonga ba solution et kosunga kimia ezonga pambate situation ya bopotani ekotisa déséquilibre na lolenge ya kobika na espace Grand Bandundu pe na école Congo démocratique mobimba oyo ezobunda na déjà na agression ya Rwanda na partie est ya RDC.
Renteke Ngalifuru ayebaki na ko rassurer soutien na ye na vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité na ba démarche nyonso azali kosala ya kozongisa boyokani na iteni wana ye ekolo Congo démocratique na ngambo na ye maître Peter Kazadi alaki kolonga kozongisa boyokani kati na peuple teke pe yaka boyeba ite mbula matadi ekolo Congo démocratique ekoyeba na ko collaborer elongo na ya Congo Brazzaville na tina ya kopesa lisungi ezala ya bilia ya bilamba pe misusu pona ba déplacer ya bopotani kati na peuple teke pe yaka na territoire ya Komoto Tolobi Tibokuyoka na bokasi ya mapinga ekolo Congo démocratique nde batomboki ya 123 zomi mokoka bayebaki na kotiama maboko etalisi colonel Njike Kayiko molobeli ya gouverneur militaire ya Nord Kivu na bapandisango batomboki ya M23 pe basungi ya mapinga RDF ya Rwanda o bazali kobundisa ekolo RDC na ngambo ya Est batami maboko na bokasi ya mapinga ya FARDC. Lieutenant colonel Njike Kayiko molobeli ya moyangeli etuka ya Nord Kivu asili kotalisa bango liboso ya bapanzisango na ville ya Goma mardi 2 mai 2023 kati na batomboki zomi oyo bayebasatakaki na force régionale ya ESC na territoire ya Masisi bazwami na kati elobi lieutenant colonel Njike Kayiko. Malgré le déploiement de l'East African Community Regional Force, les M23 et leurs parents de l'armée rwandaise ont attaqué dans le profondeur de Mushaki les contingents burundais. Informés de la situation, les forces armées de la République démocratique du Congo les a neutralisés. Et je tiens d'ailleurs à vous présenter quelques-uns qui font partie des éléments des forces armées de la République démocratique du Congo qui ont fait défection au sein de l'armée loyaliste pour se trouver de l'autre côté. Et nous avons mis la main et nous avons repris les armes. Non seulement cela, mais vous avez aussi ceux qu'on nous présente comme population, Bouvier, sur qui nous avons trouvé des armes. Donc ils sont utilisés aussi par l'armée rwandaise et le M23. Nakoyoka molobeli ya gouverneur militaire ya Nord Kivu batomboki ya 23 bazali kokoba kobuka mobeko SSC les faits pe violation ya droits de l'homme. Les forces armées de la République démocratique du Congo respectent bel et bien les cessez-le-feu voulus par les accords des chefs d'État de l'East African Community. Mais qu'à cela ne tienne, nous n'allons céder aucun centimètre de la République démocratique du Congo. Wana bango na maboko ya mapinga ekolo batomboki oyo batalisi ete ba M23 bebi na kopesa mandoki na ba civil bisika bazali ko contrôler Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Contingent militaire ya mapinga ya Uganda okati ya force régionale ya EAC bayebaki na kozala déployé na mabenga moko ya ba zone ya mosala ya batomboki ya 123 na ituka ya Nord Kivu kotala maso oyo force régionale ya EAC zali kotala ezali kosepelisa secrétariat ya EAC oyo bazali kotombela mokakoswa mosala ya force régionale ya EAC na Est École Congo démocratique. kozongisa kimia pe bokengi na Est ya ekolo Congo démocratique ezali mokumba ya force régionale ya EAC na konyata na bango mabela ekolo Congo démocratique na yango lipinga ya Uganda okati ya force régionale ya EAC bayebi na kokoma mabenga na etuka ya Nord Kivu na tina ya kozwa contrôle ya zone oyo ekoma esika ya mosala ya batomboki ya 123 pe balie na bango ya Rwanda pe ya batomboki ya ADF na kokoma ya contingent ya ba militaire ya Uganda population ya mabenga batalisaki esengo na bango pe batombelaki boyei malamu na lipinga ya Uganda oyo ezobunda pona bokengi ya partie Est ya ekolo Congo démocratique mosala ya force régionale ya EAC ezali kosepelisa secrétariat ya communauté ya bikolo membre ya EAC oyo batalisaki na poisa na mokanda na bango ete wuta bokomi ya mapinga okati ya force régionale ya EAC mosala ezosalema kitoko pe bilembo na yango ezotalisama na poisa kotala ete bayebi na kozongela na maboko biteni ebele ya etuka ya Nord Kivu lokola Karuba, Mushaki, Kilolirwe, Kichanga, Mweso, Kishishe, Bambo, Bunagana, Tchengerero, Kiwanja, pe Kanyandoni, bisika bazali déjà déployé
na ngambu ya société civile babengi ba FRDC ya koyeba na kozala présent bisika biso mapinga ya force régionale ya EAC bazwami pona kopesa kimia pe confiance na bayi Congo démocratique wapi misusu bazali komitungisa makasi na présence ya ba militaire ya force régionale ya EAC boyeba ete pona bayi Congo démocratique misusu bazali kokamwa fermeture kinosika awa ya banzila ebele kotala déploiement déjà ya force régionale ya EAC na biteni bele ya Nord Kivu ndakisa nzela ya Butembo Goma pe Bunagana Goma tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Vice-gouverneur Yengwa Mokonzi Kinshasa Gérard Jekoko Mulumba atalisaki ete bakolemba te pe bakoyeba na kokoba na kozongisa alima na etamboli ya makambo na capitale ya Ekolo Congo démocratique pe azali kotalisa regret na ye ya kotala ete justice ya Ekolo Congo démocratique ezali kosunga bango te pamba te baye oyo basengelaki kozala na boloko bazali kokoba na kotambola pe kosala mosala na kimia nyonso. Hôtel de ville ya Kinshasa ezali déterminé ya kosilisa mobulu na capitale ya Ekolo Congo démocratique kaka ya phénomène kuluna te kasi pe ya phénomène ya sachet pe bouteille plastique o ezobebisa mabele talatina mokonzi molandi Yengwa mokonzi Kinshasa Gérard Mulumba Jekoko akitaki elongo na équipe na ye pe bourgmestre ya commune ya Limete na moko ya établissement oyo ezokoba na kosala ba sachet wapi vice gouverneur azali kotelemela pe atalisi ete justice ya mboka ezali kosunga te pamba te mokambi ya établissement oyo azwa etumbu ya 5 ans ya bokangami na boloko kasi azokoba na kotambola pe kosala mosala na ye na kimia na ngonga asengeli kozala na cellule na ye ya boloko. Na tango ke ba loi eza ko exister ba texte ba arrêté eza ko exister production na utilisation ya ba sachet o ezali non biodégradable ba société wana ekotika na kofungama te mais toujours senga la justice asalisa biso. On a réquisition à parquet mon songolo. Ce n'est pas bien. Ils ont encouragé nous salati. Sur le terrain, la salité, ils ont la ville à Kinshasa, ils ont la Congo. Il y a des bossos, ils ont sachet, ils ont mambo kalabiso. Sachet pour la mabene, il faut compter plus de 100 ans. Il y a mis balais, il y a bouteille, il y a maille, il faut ma principe, il faut ma mibé comme moi, ma cassé, il y a tout un nez, ma polo, ma bidon, bah, on a racheté ma bidon à Bango. Je l'ai toujours dit. Jekoko passera un jour. Le chef de l'État passera, mais ce pays ne passera jamais. Dans la place où on a corrompre dans la 3 000 Bassambi Saïd na flagrance, il a été condamné à 5 ans de prison. Mais Tokouti Bango, plus grave, la personne qui a été condamnée à 5 ans, Tokouti na bureau na Fanny. Quand je dis toujours que justice est d'Arabie sauté vraiment. C'est ça les pommes, c'est ça les problèmes. On a même eu des menaces ici, ni t'étais la force à la police, mais le temps où nous sommes sur mon boulot. Heureusement, la police a qui Makasi n'a renfort au général son matin rapidement. Awa. Bouibaïté, vice-gouverneur Yengwa Mokonzi Kinshasa, à la Kiko Koba na Kobunda, pour la kozongisa alima, na tina été capitale Ekolo Congo démocratique et banako longa changement, Tolobi, Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Pona kobundisa phénomène kuluna na Kinshasa mokambi ya bilenge ya Icebel ma famille Bobombungu ebaki na kolenge la conférence débat wapi ebaki na kosangisa bilenge pe baboti pona ko luka ba piste ya solution na likambo oyo ezali kokotisa mikakatano pe pasi makasi na lolenge ya kobika ya ba Kinshasa. Bilenge ya Kinshasa face au phénomène kuluna ka ya ba américain pe ba arabe ezali mama na likambo elobamaki na conférence débat bilenge ya Asbel ma famille balengelaki dimanche 30 avril 2023 na siège ya association apolitique oyo ezwami na quartier Mutoto na commune ya Matete. Bobombungu mokambi ya branche ya ma famille oyo atalisi ntina ya molulu ya sensibilisation ya bilenge na maimatali kuluna. Tozalaki na journée moko ya kokabola makanisi na oyo etali phénomène kuluna. Ezali phénomène moko toyi kobomba lisolo nango te bo biso nyonso tozo vivre yango. Même à place to sali conférence na se kuluna uti kobunama. Donc même biso ba innocent tozo vivre na insécurité wana. Yango étant que ba jeune na vision oyo toza nango et puis na idéologie ya ma famille
ndenge ezali ya conscientiser ba jeune ya kokabola makanisi ya malamu nde tomeki kosola na tina oyo etali ba problème na ba solution na problème ya kuluna oyo toke kotika pa ba mikonzi moi rapport na biso na moi expérience toti kozwa mobulu ya bakuluna ekomi kosalema mingi na Kinshasa na mutuna ya koyeba lolenge kani kobundisa phénomène oyo maître Emmanuel Kitabi atalisi ete sengeli na sensibilisation si ça phénomène kuluna to sengi ka il faut ba créer ba emploi pour na ba jeune emploi wana ezala te kaka que non ya bureau et cause à l'agriculture ne basali initiative akanya ya makasese bakoki osala ngope na plateau abateke to sengi pe te na bakeli na biso ya mibeko ba renforcer pe autorité de l'état ko pesa ba moyens subsistant na ba policier pour ba meka ko lutter contre Koluna et tolobi pe que à travers bisonon basbel comme ma famille to sensibiliser pe ba Koluna wana na ko tika Koluna ba parents pe bazwa charge na bango ya ko dike pa mituna etuna maki pe bien ne pesa maki na bosenga ya ba participants boyeba été conférence débat oyo et ambaki pe député national Petronile Mbungu pe député provincial mopona miaki senso Daniel Konjika Pata banso mibale ba pesa ki longona na bilenge ko bengaka bango ya kokoba na démarche malamu oyo ezali ko bundisa phénomène mabe oyo ezali ko tungisa société tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nabasango ya Masano boye ba été ministre ya Masano ekolo Congo démocratique François Claude Kabulo mwana Kabulo alaki soutien ya Mbula Matadi na ba Léopard Seigneur a ekolo Congo démocratique oyo basengeli kondongana na mimekano mibale na sanza ya juin 2023 ezali koya liboso ya ba Panthère ya Gabon na tina ya 5e journée pe ba Crocodile ya Soudan na 6e journée pour na éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 pe kaka na libako ya maso oyo ayebaki na koyangana na Conor oyo ezali comité ya normalisation ya FIFA oyo ezali kokamba makambo na kati ya FECOFA. Na ndako na ye mosala na ngwa mokonzi Kinshasa nde ministre ya Masano ya ekolo Congo démocratique François Claude Kabulo mwana Kabulo ayambaki ba membre ya comité ya normalisation ya FIFA oyo bazokamba FECOFA na bokambami ya président ya comité oyo Dieudonné Nsambisele elongo na sélectionneur pe manager ya ba Léopard Seigneur A ya RDC Sébastien de Sabre patron ya Masano ya RDC abandaki na ko féliciter ba membre ya comité ya normalisation na tina ya boponami na bango pona bokambi Fédération Congolaise ya Football Association FECOFA na Mokuse pe ayebi na kosenga na comité de normalisation Conor na Mokuse ya kobunda pona kotombola ndembo pe kolongola bosoto nyonso elata Masano ya ndembo wuta bambula ebele yango yo sima ya koyoka ministre ya Masano Conor eyebi na ko rassurer ko sala kaka mitindo pe mokumba na bango na souci ete ndembo ya RDC elamuka na kobima ya liangani na ministre ya Masano ya ekolo Congo démocratique président ya Conor Dieudonné Sambi atalisi ete bayaki kotalisa na patron ya sport oyo ezali mokumba na bango pe kotalisa lisusu na poisa plan pe ba stratégie Conor ekoyeba na kosalela mosala na tina ya tombona ya Masano ya ndembo ekolo Congo démocratique kobanda na bilenge na bitelo ya likolo to pe ya se na ba niveau amateur pe na niveau professionnel oyo kosunga etamboli malamu ya ba championnat po ete RDC ezana ba club ya makasi oyo koyeba na kosala bokeseni na ba compétition ya ndenge na ndenge eza ya Afrika to pe ya libanda ya Afrika na mambi matali sélection A ya ekolo Congo démocratique sélectionneur Sébastien de Sabre atalisa qui était na mambi matali bolengilami ya mimekano ya 5e pe 6e journée ya phase de poule ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 oyo ba Léopard bakoyeba na kobeta na sanza ya juin ezali koya Sébastien de Sabre ayebi na kobeta CT pona koloba ete ministre ya sport na kombo ya Mbula Matadi alaki ko disposer ba moyen nyonso esengeli na tina ya kolonga Gabon pe Soudan wapi match nile koyeba na kondima ma ata mokete biba ete Sébastien de Sabre alaki bilongi ya babeti ndembo ya sika okati ya sélection nationale ya ekolo Congo démocratique na mimekano mibale ezali koya o ezali motuya tolubi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ozali na pasi ya minu pe ya misu solution ces hommes utakala na bokasi ya fondation oila o memela bino centre hospitalier Sainte Marie Médicale na 15 000 francs ya pambozo ya no ya malamu.
C'est fini inaisha imene kwa jik, c'est-à-dire esili likambo ya komitungisa mpona bokono ya misu pe mino na Kinshasa. Ntina ya kovoyager na mikili ya poto ezali lisusu te po fondation Oila ememeli bakinois pe bakongolais nyonso bamateriel ya génération ya sika mpona kobikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale oyo ezali na baservice spécialisé ndakisa ophtalmologie mpona kobikisa bokono ya miso ata oyo balembana na bamateriel moderne oyo basoi ezali kopesama lokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud. Bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo grey anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa ilaka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladi ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma sali te bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie Médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali kosalama kitoko nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo kwa jik esili tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya mokolelele suki awa kasi ya moteto kabwana bino tika ete totombela mbotama elamu na apôtre Adélard Manzuzu azali ko souffler bouger encore de plus na bomo ene équipe mobimba ya magazine proche de Kino etombelio mbotama elamu apôtre Adélard Manzuzu soki bo sepela ki na édition mokolelele bo pesa. Merci na Fabrice Bengwa azali na sima ya caméra na bokambami ya coordonnateur Kadafi Mbumbudi kasi to kabwana bongo te tika peto pesa mbote ya lokumu ya lolendo na honorable Alain Boyika autorité morale wazali ko pesa maboko pour le développement ya bilenge pe lisusu na directeur général ya groupe Kin Construction ingénieur Patrick Mbumbudi ngala bioto kutani lobi na basango esika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.